Merci na Banapoto, merci na Balandinha sur l'émission na Bisso, Balandaka Bisso na chaîne na Bisso ya Marisha Pro TV. Balobi Marisha Pro TV on des souka na makambo, souka na masolo, souka ba image. Quand je te dis ça bino lobi azana pona bino Banapoto, monde entier mon je te dis azana pona bino. Merci na ZBD balobi ZBD yende mutakangi masolo na mbole balobi gérant moko motema malamu CBD. Merci na yo papa. Benvité na nga lelo nazana bango naza sur moko na biso ona yambie na kati mesiko boyebiye. Balobi journaliste munene e pa lobaka kitoko na kotanga kombo te bino moko bomona e ako se présenter parce que aza mwana ndaku na ope boyebiye ya mwasi boyebi bango. Bonjour na artiste na biso. Bonjour grand journaliste. Mère fait l'émission, tout y a Marisha Pro TV, ma mère fait nanga mnanga koto to sape na artiste na bino bino moko boyebie ezamba liboso te kwa leka na Marisha Pro TV. Bonjour. Bonjour journaliste. Bonne fête. Merci pareillement. Lelo masolo balobi eza ya koyinda parce que na suba belle batu babengi jetweti balobi jetweti tala nanu masolo oyo eza boya mona na sepelaki to partager yango na Messi Bokanga parce que ya lobaka bien asepelisaka bino bana tout le monde entier mobimba Messi Bokanga nalingaki natuna yo na suba belle balobi nanga balobi bamama basi ya mabala swati bacouple bafiançailles basi babomi mabala na bango ya fête ya bonne année. Fête ya bonne année ekamoni mabala parce que libali bazo s'occuper na basi te côté ya mbongo même ba mama balobi badimi libanda eza beaucoup ya solo. En tout cas, merci journaliste à Mounel. J'ai tout la question de ma balle ma balle d'ailleurs fort donc d'ailleurs couffé je veux dire nous n'y a pas un Michael fait n'a pas Michael le sol va y avoir comme ma balle d'ailleurs pour passer comment il y a au salaire la main défi à bonne année comme on a dessin quelques dollars on a mis la bacara ya jour oui il faut baller et puis tant au senanga osaka na ngate obimaka na Messi obimaka na Pita donc okabola pe na biso ozo comprendre moto bongo yebisanga na oboma libala tendene otala na Messi asalaka na Marisha Pro TV yebi salaire na nga mais osenganga peut-être oka moi triple ya salaire na yiba na koma chèque bandi na bomba mutu mais aussi longtemps pas Pita kuna Pita bafuta ke na rénover kike ozo monga salaire na ye oye soué pas na mfoni balé kufa franchement na bonne année to bomi mabala basi exagéré on senga trop Kamelo 5 aussi bilama na bango 250 aussi ata caméraman wasi ma caméra akimaki jour bonne année aller likombo pour bosser na biso mabi non faut toke ba poto to bongo na za na poto mais 500 ata maman nasfa azawa na senga ni mabe c'est sur mobile akimaki ayebi et senga la base ko info oh bibi shimbaki balobi président na simize masolonde yango papa simize balobi talara papa simize pe bakimaki ye ale likombe ba mibali déjà na bonne année to fetata 70% ba likombe à part ba père na biso nde barana ba basi na bandako biso pena ba jeune bonne année donc et sengeli ya fo ba changer sengeli batala tata oti na te élection to luka muta ko pona to luka muta ko voter bino so boya défi ya bonne année moi ça sengo 280 ola ko ando ka fina mais Messi na yokaki masolo moko pona yo na yokaki masolo moko pona yo balobi yo ndo pesaka balobi Messi penza pesaka Messi pa pesaki mais ekoma jour mo ya bonne année obenga numéro soit tete numéro ezoleka te osili moto luki mwasi okoki kobima na ye otikala ye komonana te yango ozomona ozolobango na kanda na décision nyonso mpe ekomelaki yo opesaki donc yo eza lokola nde bachina te donc yo osaleli mwasi abimi na mobali
En fait, non, merci à papa Richard Mandeka, mon boss. Merci vraiment papa. Papa Tindela Kingambo, mon ami Zakamba fait. Na meka pe ko sunga ndeko mo azako mwasi na mate asokisa ngaka bien na WhatsApp na Facebook bonjour bonsoir atali ka bwe abisinga nona na elamba olata tebo na bibo kufelite papa sa futinga yaka to kabula tandambo na bengi yepa ya zumwa ndambo yepe ona na muta obibisanga te na bibo lokwanga pe na mutu te ezana nenga ki mwasi na mobali tovanda kaka pe loko ekamusanga bakoma na maloba muka kitoko na ba décembre mone na janvier so na bengi ozana tendance wana mais jour wana na meka ko benga il faut mona niveau répondre ngam si longtemps nga mbongo ko boss na nga papa Richard atindela nga na fete donc moi régresser la baba sine ba lokoso na moni pena mutaboma mokili za mwasi ti balobaka na Eve donc Eve soka ya raté passer au toit na mais bibi shimbaki ozoka masolo ndenge merci bokanga zoloba merci bokanga lobi pasi baleki kosenga basi basenge belé yango bapesi bango te bibi shimbaki eza bongo. Merci journaliste pour la question posée. On a vraiment un rôle il y a 8 parts mais mobile feti to fait quand même presque chaque jour mais bosenga bongo poani tosenga na limite mais to déborder te déborder kama maloba bien po bato poto ba Orlando ba sopeli no diapanga ba vena nga mikilo solo Orlando oloba maloba bien po so lulio amono muta bien mais basi boko mais il y a bon côté papa là il y a bon côté moi si so ka déborder comme c'est un bon mo eleki na mutu c'est ka liniote on a bon lingo ya souté et bino si on linga mobile na on senga na limite pourquoi on a souci mobile na e il y a solo là pour papa na ngai mama yo moko nondo za wana ozana mibali bino na kini ko commencer ozana mibali mikefu baza ata bakati est-ce que yebi tendima koma eza bongo te eza fidèle na mobile na nga moko na ko déborder te non tama kombo na eza charge tama kombo na ye mission tama mama journaliste limbisa ne lo babo tama na déception mais soko linga mobile no pena ka moko tama kombo ne merci bokanga alors balandi émission na biso bo comprendre masolo oyo tozo beta balobi eza ko inda bonne année et bomi mabala ebele mibali ba se retrouver ba moko me basaleli basi ba dépense yango merci bokanga aza ko yindisa azo bimisa masolo bino moko bozo mona kaka merci bokanga yo oza ko take bibi shimbaki le pona ni de kwanza mwasi moni basi mba compliqué ebi pena jo basira kala tant to bana mike nde to ando yemba bana basi ba bebisa ki jena biso donc basi ba bebisa biso ba fin esengeli no bamoka mbayeli biso kabelo otala no eta boswi na ngate momono betaka na papa moko boyasaka na bakompagnie minene na mboka apesaki ba $1000 ao kabelo 300 na facilité nga peut-être na saka esika mona azwaka $50 molinga ozwa na ya moke na nga na 200 papa kopesa 300 osangisi mokimi nga madame journaliste lelo mpe bango mibali bakana sucre bakoma boye biso ba mikro babi bakende libanda ba ujana lisusu bango na bakana sika na ba ujana babi babi na libanda po biso ba mikolo ko tozo senge bele akende ko na libanda ko saleta bana so azana na image na biso ote babi biso tozo senga ko ba mikolo ko ko di libanda ko na bakana journaliste munene omoni problème ya bakana sika na mikolo na expliquer ngo ezake biso bayaya toboya mikolo po ba mikolo impolitesse eleki makasi bakana sikre bango bayebi mwa kokarese mwa kokajole moto mwende ezalaka pena fai na yo boye taka na aso babengo bebe aso esi na tikaki bo bebe kala me baosongiso me mokolo siko so oyebisi neti chéri tu me makoka na makio na ndeni na olamba te na osala boye te donc osentir ke mabeza mikolo nde bayeboma eloko eboma mikolo ebeteli kandi balobaka ebeteli nde ezokesenisa bachasseur na kati ya zamba bana mike baza na mwa tendresse me baka miyibi malgré bana mike bauti na kimoyibi mpa bamama moi bamama nde bango nde baforme bana wana na kimoyibi koma yo kama mwana moke alati singlet sans soutien mosi longtemps yo mama ozalaka na ndako abimaki na ndako avant koma place oyo nga na ye tokutani opekisaki ye te ntango omoni na baka ezobina bano pene bano bocomplike biso bamama
esengeli nde mabe bolimbisanga mpena mwa esengeli mabe malgré boyi bosilinga mbongo ekufeli te yesasa seya kolandaka le premier cordon ah monsieur meti wana kiminga naya sasa balobi le grand géant munene papa na biso zebede balobi motema malamu balobi talaka aye na mbole wana soki kuna mwa ji ezanga ata solola bien papa ya bana ebele merci bokanga me yo lobi nanga baludiana wana na bakana sekra wana basolola bien mais biso toyebi lelo bino bokoma koboya basi ya baage na bino mpona bozolanda baudiana bakana sekra wana po bango basenga te bokenda na bango kaka bongo fele bokosakosana na bino bango bamikolo wana mpo batimba na bango yango wana masolo yango eza bongo. Merci grand journaliste na question kitoko bapetite wana mpe basengaka po abima swag abima propre kitoko ifo lata mpe bien ozo comprendre bilamba wana balataka basomba yokasi so yo pese te na bakini ya lelo ekoma pasi para moko boye assume baresponsabilité na ye ndenge tobande kovivre kala omona mpena papa asokipaka na jeune fille na ye na sous-vêtement na soutien na nini ekoma pasi lelo mwana bana wana bandeko na biso baleki na biso waso baolinga so parce que bana posa moi eloko eboma na basérie oyo bataka na batele bamo français ezokota bango ebele bazolanda o lina alataka boye yaninga alata lokwa lina aza na possibilité koleka yo lina ezosala filme soki balina soki la fille de ma mère aosala filme babimisaki budget moko consistant na sens ke ede bango na biema na nini na nini mais biso sikoyo ntango tolinga tokóma kuna esengani bambongo sikoyo na osia bafamille na biso lelo bapapa baozala mpe baincapable osime baresponsabilité to bacharge na bango wana par rapport a nini misala bangonga mpena ndenge ezalaki eza lisu te ozokomprendre neti nga boye nakomona pita nalingaka mingi star nanga vraiment apesa biso bilengi na bakina wana so neti omoni azolata kitoko onga mpe nalataka repa yebi oyo asalaka yebi te ozokomprendre kosepe na moto ya mabe te nakwa vie wana nakomaka lokwa ye kosi biso kisi ya femme sikoyo omoni eloko toloba na bamama na biso bayeba nde kosolola taka mama olamba fufu papa yelanga na ekateli papa aye na ekateli papa zwaka nzungu wana matisa okoma otinda papa po ebike papa asalaka lisusu te surtout mama atekaka oyo alaka na mbongo baolingo mokolo po ani miso akipa mwana wana okamoni na opapa ata nde bazwela biso bapapa na biso okasimbi na opapa na motu alongoli veste azwi pape mosoir ye moko azopangosa papa batendre soye mpo bamama esila yango moni na bafeti mpe bakimi bino yango moni na bafeti maa journaliste bazwi ntan kokima bango mpa bana wana mikie mpo ndenge na aboye na bafeti nakokoya mobali nanga teka les jours afeti mpo tofeta chaque jour eyaka te mpona les première eya te mpona les 25 décembre nga na mobali nanga libala ekufa po apesinga mbongo te omona oteke eza na sens te mpo ye mwana na mokie so apesa ye mbongo te c'est normal akokima ye akozwa ata kima yeke epa mobali mosusu apesa ye mbongo donc akodifferencie biso na bana na mikie te mpo toa même niveau te alobaki bamama tokolinga bamama te bamama basi balembi te azwa na part na biso te po biso toya bamiko toya niveau mona bana na te omoni bakimi bango bafeti merci bokanga alobi teke bamama na balembi merci bokanga alobi bamama baleki konéglige mibali na bango doya kotinda mama azolamba fufu abengi papa epesanga nanu ekatesa mama bazoyeba kotraite alobi bolingo estili na bamama foki ne pa bana mike po bana mike baza nano biso si tolembi tozonyokola mibali na bandako surtout bamama oyo bateka ibishimbaki ozondimaki olembi nga nalembi te yango nalobi nga nalembi te nga nani mobali nanga libala ekokufa te mpona bafeti oyo toujours nazali na mobali nanga te bamama mpe bino boza mpe kaka bainfidèle par rapport à quoi mama mpe nde aboye akoma olinga bana mike bino bamama bokoma mpe koderange biso tovanda su bien te na bafone mpona bino omoi nde bakangi mikolo connexion topemi okoka mpena mama moko mokolo abeti niovi ebele so omoni ye na foto whatsapp atengami lokola mwa moke oteli mpena boyebi wi mais olande boye eloko te
eza ya koyinda Renate grand journaliste elongo na semi na mama ya le beza fidèle na papa so atangika kombo ya papa na télé oyo isenga mais nga na moni bibi shimbaki bala ta alliance ezata kotanga oza amba oza pa wana eza makambo na nga komoko tasiko na vie privé na nga komoko na vie privé na ngai bawanga na biso awa toza na émission motu moto ayena makambo na ye jamai komota na vie privé na nga ya lokwanga nakota na vie privé na ye esimba te mokolo boyambanga mokonga na ozwa mwasi oyambi nga na botanga komba mwasi na tangana aza te nabi mokolo la kozwa ozo comprendre mokolo na kozwa mwasi journaliste monene lokolo ya basheri oza milia basi te nayebi na kati ya badanseuse wana ozopose bango baquestion loba na ngai te baza mpe na bamibali na bango ozo comprendre neti danseuse aza mutu comme batutu wana eza mosala na ye baza mpe na mobali na ye oyo bazaka na ye ozo comprendre ntango tobande kozwa na mama naoki mama abinganaka fidèle na mobali na ngai yango nabi etanke fidèle ntanga na okombona tisikanaobika par rapport a maloba na merci maloba na omoko nde olobaki bon ye akoki kobima na nsima maloba na nga te nga nazokoya ye azokota lokwa na vie privé na nga wana eza makambo na ngai jamais atoa na émission na populie mobali na nga en plein air na émission jamais esimba te na comprend mobali no aza star azala star te wana eza vie privé na nga awa toye kosala émission makambo ndako totikanga na mapart aza makambo mosusu merci bokanga les grands journalistes naza sur oki réponse ya mama bibishi ndenge a répondre yo voilà nga mpe nalingaki nakoma na question na sujet moko oti koloba wa bamama balingi kaka mibali ya bana mikie papa nanga simisi ozolanda masolo yango ka ndenge ezalaka kaka papa mwana yo jekweti mosala ekola asukaka na théâtre te elingi siko koloba ni phénomène yango komona mpenza mama mokolo mama aza bamongo na ye mais alingi alinga ndeti Messi bokanga ndeti ya zaza ozolanda ndeti barubrike po nazokomprendre mpe masolo yango te eza nini kaka eza bamoto oto eza nini to bapapa bazokoka lisusu masolo yango te. Merci grand journaliste na question kitoko question kitoko esengaka mpe ka réponse mo mpe ya kitoko et sur ça nakolobake basi baza ndeka balokuta bango baza ndeni soki alingi olinganga mwana moke wana komo akize papa na bandenge moko papa oto na nde na ndako fatigue papa naza nde na ndako mobali moko boye tendance eza te ntango akozwanga apayenanga mokolo omona pita asani alandi pita wanga na komi isu mabe misi wana tala makambo bana mike moyebeda na mwana moke par rapport a yo ndenge nini okomobimisanga esu mwana moke aussi longtemps or so olingi motu na yo balobaka nini quelque soit défaut na ye luka okomisa badéfaut na ye baqualité ntango yo ozwinga na défaut tikinga na défaut seke oyaki koyedenga te na vie oyaki oluka obénéficie na eloko moko et puis bango nde bakoma wana bakoma na bisimbasimba noka akisi bokosela akisi te ya kisi mpe baza mosusu pa olokasa ya baetoile me ya bango ekoma na ndenge na bango so omoni bona nde ya tour oyo amplere ya makasi te po ani badéception eleki ebima tosala mpena bayaya tofete na ndenge na biso kaka biso tokende kofete na orphelina grâce à fondation na olingation naga merci bango fondation Eveline Libota la mère des orphelins azu pena mbongo na débloqué na maître Baïna vraiment basali challenge na bango tokendaki to assistaki ba orphelin to 8 ans to passer na biso journée malamu kuna za na aider na assister ba orphelin ke na vanda na luka mwasi moko boye oyo aza na mibale ebele akosanga bango mpena bakoma osala calcule bona nebeti 8 heures mwasi esabengi yo ntango bovaa nde na bar eluka nini bobalobela suka nango ba 13 heures oyebi so asire na ko mwa fatigue nakende kose repose omoyeka ndake kose repose anake sokola ya 13 heures aza 14 heures akoteli même bebi simbaki bon ayebi mpela te me omona nasala bongo alongo wana 13 heures 14 heures ti 18 heures bon nga nakozala bongo te po eza nature na nga te mutu aza na bafaçon na ye oyo avivraka dans na makambo wana azoloba donc nga vraiment nakokosala yango te po esimba mpe te
Voilà, balandi émission na biso tokomi kokoma na suka émission na biso tokomi kochite na biso kande na lobaka émission na nga titre nango eza infidélité. Jamais bokotikala kozala infidélité na émission ya Jetouet aza pona bino pona kosepelisa bino. Toyambaki le grand journaliste Messi Bokanga. Bolandi bino moko Messi Bokanga ndenge ayebisi bino masolo ango ndenge mabale ezokufa likola basi kosenga senga bibi shokoki kopesa conseil ni na basi oyo baza kosenga senga kalita basi bongo parce que Messi alobeli biso eloko moko eza kitoko basi baleki kosenga badine nani kosenga conseil ni okoki kopesa na modèle ya basi oyo. Bon non lobaka boye na biso basi kosenga na pe edili na biso oyebi kosenga vraiment mwasi so bandi koza na bitika kosenga senga ekita mutu valeur mwasi fo koza na limite mwasi fo komipesa valeur na ndenga bo mwasi na kopesa kaka conseil na baso balinga kosenga senga mibali donc bongo so koza na famille pauvre bon j'ai tout pourquoi ite bongo so koza na famille pauvre kozo ba passe non to kopesa mobile jamais misa les actes misa les ebele na kishasa basi ba comment osala oluki mo musala mo bosala po ozala mo équilibre okoko maka bisenga senga te po oza mwasi po bandaka kosenga senga jamais luka eloko oyo kokosala na vie po pesa yo valeur ki bo mwasi. Merci na ba maman boyoki conseil ya mama Bibi Shimbaki mama Bibi Shimbaki apesi bino toli malamu tokomi kokoma na suka émission na biso nazo pesa artiste na biso les grands journalistes na biso Messi Bokanga soki okoki koloba un mot de la fin opesi pe ba dédicace na yo na bato nyonso baninaka yo. Merci Jetouet ngande ti conseil na opesa bango te moi ça topesi conseil à koyoka te arondima lelo loba o changer baza ba nyoka te moi ça za nyoka bo continuer ka nde bo souffraka biso bambongo na biso boliaka mokole ezali yango kobima kibeka peno lebo ekibeka. Merci vraiment na papa Richard Madeka mon boss donc kotoza merci na yo pozo sala ya mingi merci na bandeko tout Joveline Odiapanga meilleur ve na yo meilleur ve lisusu na mon vieux Miki Luzolo depuis Hollande na moni lisusu Evelyne Libota la mère des orphelins depuis Londres maître Baïna judoka international balobi défenseur du peuple maître Baïna Patricia Mboyo Sele Mboyo na moni lisu mon vieux Armand Wasakumu ya Bangala ve pardon mikolo botinde la ngambongo te botika na souffrir na ba basio pour sengeleke bela to tindelenga desa et si la poba osenga ma ama wasa je peux peso bambote belenga na posta pardon na bosani gi basket mokonzi ya deux continents ba bon séjour non na pays na biso yo mo moni modèle to vivre na mboko ngulu eso sala ke balia ka biso mbongo donc to osenga vraiment na président akoya sika tombe mama na style ba musulman to lia ngulu merci Messi Bokanga merci na balandi émission na biso merci na star nanga Pita Jetouet peso ba merci ba bonne fête na yo bonne fête ezo continuer Pita garçon secret yalinga ba garçon secret merci na yo merci na papa na biso ZBD balobi ye mutazo tiki la biso place awa so bomoni to sala émission bana poto soki bo uti poto boye bo kitaka na mbole bokomona mwa flat moko kitoko ezawana esimba mina ye moko ZBD alors na pesi les grands caméramen azalaki na caméra lelo ye moko Kofi balobi mobali ya mwindu na pesi mbote bele cordon nga zaza papa Chama Deka na pesi bambote bele salon de best bambote papa na nga simize na pesi bino bambote bele bino nyonso papa langa mundele balobi papa mundele masole zande pa na yo na pesi bambote bele bye